Amen libota. C'est vrai tosili kosanjola Yahweh parce que ezali commandement oyo Yahweh asengaki na kati ya mokili. Me kotala ntango ye asengi commandement na kati ya mokili, moto nde azangaki mpo ete atelemisa bato, moto azangaki mpo akembisa bato, moto azangaki mpo alamusa bato, moto azangaki mpo ayeba kooriente bato bayeba nde kotelema na nzela malamu. Libota amen. Me Nzambe na bolingo na ye mpe na mawa na ye nde aye kotelemisa sa grandeur le prophète Konde Paul Dominique. Ntango ye atelemisi ye nde alakisi ye nzela, nzela yango azongisa baponami na tata bayeba nde koreconnaitre mposa na Yawe mpe bayeba nde kosanjola Yawe na nzoto pela moko na molimo. Amen. Amen. E ntango atelemisi ye nde aye kopesa Esaïe 50. E ntango apesa Esaïe 50 nde kuna ye kotalisa biso Nkolo Yawe apesi nga lolemo mpo ete nayeba nde kolamukisa oyo balembi balakisami ete nayeba kosimba bango na maloba oyo alembi ntongo na ntongo akolamukisa Abe akolamukisa litoi na ngai kaka oyo kaka lokola bango baoyo bakolakisama. Libota amen. Amen. Tomoni tozali na mokolo ya kolakisama, tomoni tozali na mokolo ya kobulisama. Mokolo ya kolakisama nde Kriste atalisaki Tata, natondi yo mpe nakumisi yo paske makambo oyo obombelaki yango bato na kala me esengeli opesa yango bato na mayele mpe na boyebi me mpo na ngai sango malamu nasakoli na tout entière bato nyonso bayoki bayambi bikelamu nyonso bandimi aye koloba sauf mwana libebi oyo na kati ya mwana libebi nde ezalaki difficile mpo ete ayeba nde kozonga oyo tomoni mwana libebi nde akimaka mbangu epai na tata mpo na kopesa rapport epai na ye mpo na kotala tala baponami ndenge bazokota na mabe tala baponami ndenge bazobeba wana nde mwana libebi oyo babengi satan to babengi ancien serpent Libota amen. Amen. Oyo ntango Kristo atondaki mpe akumisaki Tata na bolingo na bato nyonso Yawe apesaki, ayebaki koremetre bango epa na Yawe ye moko. Mais sa grandeur, mokolo ya kosepela to ya kobulisama to mokolo ya kotonda Yawe nde ezali veille to ezali fièvre oyo toza na yango ya Sainte Sainte. Oyo na kati na fièvre ya Sainte Seine, mokolo wana sa grandeur ayeba kotonda Yawe, ayeba kopresente baponami mokili mobimba liboso na Yawe. Libota amen. Amen. Oyo ntango ye ayeba kopresente bato nyonso wana, esengeli moko na moko na conduite, na elobeli, na etaleli, na etamboli ndenge atambolaki, ayeba mpe kobuka mbuma oyo ezali ya motuya. Nga na tosala effort. Parce tozokende na mokolo oyo esengeli tomonisama epai na Tata. Mokolo kobulisama nde ezali mokolo ya matinale, nde ezali mokolo ya masanjoli, nde ezali mokolo oyo tozokome kopratike volonte na Yawe. Na ntango tozoyoka toli nde tozobulisama mpo na mokolo wana tozala peto, mpo na mokolo wana toresiste, mpo na mokolo wana tomedite na loboko na Yawe. Amen bota. Amen. Nde alobi ntongo na ntongo akolamukisa baoyo balembi. Nde omoni batie prophetie, nde omoni sa grandeur aye na prédication, nde omoni sa grandeur aye na bakantike, bakantike oyo ezonuire makambo nyonso moyini Satan abongisaki liboso ya bato. Yango omoni na kati ya bakantike, yango omoni na kati ya doctrine ya liloba, balobi eye kozongisa moto espoir. Na kati ya doctrine ya liloba eye kopesa moto assurance. Na kati ya doctrine ya liloba eye kopesa moto koapresie ete ayeba biloko nyonso eza na mokili ekobeba, biloko nyonso moto azomona ekotikala, biloko nyonso moto akozwa ebebaka, me molimo ebeba te, me molimo etikala te, me molimo emedite royaume des cieux. Amen bota. Yango omoni evangile oyo sa grandeur aye nango eza mpo na mbongo te, eza mpo na kobota te, eza mpo na libala te, physiquement molimo emona miso na ya na yawe. Na libala quelque soit mikakatano, quelque soit bambonge ba problème, yo tonda na kondima, landa liloba, okokangolama na nzoto pela moko na moli na molimo. Yango liloba quelque soit ba lien, quelque soit conduite to Satan abongisa kati na moto. Soki okomi awa okopetolama, soki okomi awa okosikolama, soki okomi awa okozonga alima, soki okomi awa okotambola na mobeko na Yawe. Amen bota. Amen. Mobeko na Yawe eza kaka kolanda lilako sa grandeur ayeli biso. Mobeko na Yawe eza kotosa kaka malako sa grandeur ayeli biso. Mobeko na Yawe ezali kosalela oyo liloba ezosenga. Kokina mabe, kosala malamu, kotala wapi okosala malamu na limiti te, kotala wapi okosala malamu na ekolo te, kotala wapi okosala malamu na elongi te. Elongi nyonso ozomona ezali presence na Yawe. Ekolo nyonso ozomona ezali libota na Yawe. Moto nyonso ozomona azali moto oyo molimo na Tata eza kati na ye. Na moto mabe na moto malamu, yo salela bango kaka malamu, na mokolo na suka litomba ekozala epa na Yawe. Amen. Amen. Yango moni na suka livre kuna poti bajuge bato selo misala bango basalaki, misala wapi ya malamu, misala wapi ya mabe, misala wapi ya bopolo, misala wapi ya kimia. Mpo kuna balobi ete ntango buku ebimi na bomoi, ntango buku mosusu ebimi, balobi na kati ya buku wana basambisi bato selo misala na bango basalaki. Mpo na nini? Na kati na bango bamoni bakufi mike mpe bakufi minene. Me toye toyembi mpe na 7e trompette, na bongo bakobiangaka kombo na yo na bato mike mpe bato minene, elaka na kobebisa babebisi na mokili. Oyo bato bazobebisa liloba ye kopointe po ete batika kobebisa. Bato bazoyina liloba ye kotelemela koyina. Bato bazoboma liloba ye kotelemela koboma. Yango moni sa grandeur na bolingo ya Tata ntango aye apreche liboso abeti marteau na likambo etali peche. Aye kobeta marteau na likambo etalemi kombo ya Nzambe. Aye kobeta marteau na likambo etalemi les vraies doctrines. Aye kobeta sete, aye kolakisa bato ete bakantike ya sete, bakantike ya bato te, me toyemba o bakantike ya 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 Yawe. Amen bota. Tosala effort. Bato bakufaki bakosekwa. Wapi oyo bakufaki na nzela molimo? Moto azokota na kati na eglise eza na condamnation, moto azokota na kati na kokota na kati ya mabe, me azoyeba te. Me liloba aye bozongisa bato nyonso na nzela. Nzambe Tata alingi bato nyonso, po ete Nkolo Yesu akufaki po ete moto nyonso na masumu ayeba nde kobika. Libota amen. Amen. Liloba ekoapreche na mokili mobimba, liloba ekotalisa bikolo nyonso, liloba ekotalisa tribu nyonso, liloba ekozwa 4 êtres vivants. Yawe balongolaki na kati na ndako na ye. Moto abomaki mbisi, amonaki yango bilei. Moto abomaki nyama, amonaki yango bilei. Moto abomaki ndeke, amonaki yango bilei. Mais Yawe, ntango aye à travers sa grandeur, alobi Yawe aza na 4 pots. Na 4 pots wana Yawe avandi, avandi na mbisi, avandi na ndeke, avandi na nyama, avandi na moto. Oyo na kati ya bikelemo wana nde baye mpona basanzola Yawe. Na kati ya bikelemo wana nde babengi 4 êtres vivants. Molobeli na bango nde Yawe, mokili na bango nde eza Yawe. Yo mpe mokeli na yo eza kaka Yawe, yo mpe molobeli na yo eza kaka Yawe. Quelque soit miango, quelque soit mikakatano bato na mokili ekolongo te. Zala na assurance na liloba na kolanda, okose retrouver na nzoto pela moko na moli na molimo. Amen libota, kobanga eloko te ntango yo onyati na liloba. Partout mpe pays nyonso, esika nyonso ozali, soki otie makolo na kati ya loba, kolenga te, kobanga te, zala na assurance, zala na kondima, landa liloba, Nkolo akomanifeste misala na Tata ezalaka minene. Amen. Amen. Pourquoi? Kasi Christ ye moko alobi misala na yo minene mpe nakokamwa, ekolo Nzambe mozwi na nguya nyonso, nzela na yo sembo mpe na solo, Yawe na nguya nyonso. Se misala na Tata ezalaka kokamwa, misala na Yawe ezalaka minene. Yango liloba ezokota na bisiko bato bapansaki te ekokota, ezokende na baperiode bato bapansaki te ekokende, parce que batali mutu mwindu. Mais Christ ayembi misala no minene, me ya pa ye kopesa à travers mutu mwindu, continent to pays etombwama, bayeba ete losambo ya solo eye na mokili. Pourquoi ya ye kotinda liloba? Parce que losambo ekotaki ya mabe, parce que losambo ebungisaki nzela, parce que losambo ebebisaki bato. Bato bakoma ata alali azoganga, ata alamuki azoganga, azobelela, me babelelaka mpe baganga, ye azalaka mosika, or ye aza pene. Amen libota. Yango moni Moïse na kati ya cantique na misala minene ya Christ, ye mpe Moïse ayembaki, Yawe yoka biso mawa, bapate na yo bikisa biso. Nde na kati ya bakantike, na kantike oyo Moïse ayembaki, ya yoka mawa, nde Yawe akoyoka mawa mokili mobimba. Mawa na koyoka meme na Amerique, mawa na koyoka meme na France, mawa na koyoka meme na Afrique du Sud, mawa na koyoka meme na Congo. Ata binemi, ata bangunia, bato nyonso baza bana na Nzambe. Bato nyonso Nkolo nde akelaki bango, me moyini nde ayaki nde kobungisa bato nzela, koboma na ezala, kotiela na bapoison ezala, koyina na ezala, me ezali volonte na Yawe te, volonte na Tata to mobeko na Yawe. Bato nyonso mokili mobimba esengeli bamimona ka baza kaka ndenge moko. Amen bota. Amen. Oyo na kati ya kantike ya misala minene wana nde sa grandeur aye koyeba yo moko ozali mosantu. Mabota nyonso bakoya kosambela, c'est-à-dire meka kokroire to ndima liloba oyo bato nyonso esengeli mokili mobimba oyo baza na bilembo ya Tata bakoya kogumbama liboso na Yawe, bakoya koservir Yawe. Mpo bakomi na eza 18 très bien, babi na bapays mpe na bamboka bakoreconnaitre volonté na ya na Yawe, bakoya na badime, bakoya na bofrande, ata nde baplie Congo, ata nde badetruire Congo, un jour bakoreconnaitre mpe bakoya kocomprendre volonté na ya na Yawe. Amen bota. Yango ata bozwi ya Congo, ata bato babomani mpona bozwi, ekosilaka te, parceke eza bilaka oyo Yawe alakaki, eza makambo Yawe atia na Congo. Mpo Congo tout entière ya Congo ezali na benite, ezali na kapasite ya bozwi nyonso oyo ekozanga na mokili. Amen. Amen. Lokola bozwi ye atiaki mpe na kati ya Congo, nde aye kozwa makambo malamu, nde aye kotinda losambo, nde aye kotinda moyengebene, nde aye kotinda sa grandeur aya na kati ya mokili, ataye mokili, alakisa bato mokili verite à travers baserviteur, à travers bacroyant liloba. Yo mwana liloba, obanga eloko te. Yo mwana liloba, kolenga eloko te. Oyo te mpasi ezotungisa ngai, oyo te maladi ezotika ngai te, mokolo moko ekotika yo. Yolanda lipamboli, yolanda masanjoli, yolanda matinal, yolanda salongo, makoki ezali, bundana, salisa Ezayi, zo Ezayi, mela mise en pratique ya liloba na kati ya bakantike, na kati ya losambo, Yawe akobatela na nzoto pelamo na molimo. Amen. Amen. Bato baza na dute, bato baza na tembe, tozali na eloko oyo eye ya motuya à travers sa grandeur, okokuta yango nulle part. Okomona yango nini église, okomona yango nini na prophète moko, okomona yango nini na pasteur moko, okomona yango nini na apôtre moko, oyo Yawe aponi eye kaka na lilo na liloba. Makelele na mboka tozomona bato nde bazotamba na bamilangi ya mai, batia na bapriere o milangi ya mai, bamata nango bazonga nango, eza na eloko moko te. Mekolo na bolingo azokamba libota, azobatela libota na nzoto pela moko na molimo. Amen. Amen. Na lilobo te nazolala bien te, oyo mitungisa yo, kendika na eglise. Yo sololaka na basali batia na kati ya losambo, okose retrouver na nzoto pela moko na moli na molimo. Liloba eye na molimo, liloba ezo bato base retrouver na nzoto pela moko na molimo. Me Yawe azobanda kotaye na na molimo. Soki asisi kotaye na molimo, akopesa na nzoto mpe kimia ekoyeba nde kozala. Mokolo ya kobulisama tomonisamaka, mokolo ya toli tomonisamaka, mokolo ya salongo tomonisamaka, mokolo ya misala tomonisamaka. Baevre nde kosambela biso, baevre nde tokobika. Monoko te, koganga te, kobelela te, baveye te, bagene te oyo ekobikisa moto, parce que gene wana eza mpo na libumu. Nde bakomi na Corinthiens 8, babi bilei eza mpo na libumu, libumu eza mpo na bilei. À quoi sert otika kolia fufu mpo Nzambe ayoka yo? Or ye wana obomi, ntango obomi nyama oke kobelela Yawe, ya koyoko te. Nde bakomi na Ezayi, parce que alobi maboko na bino etondi na makila. Ata kobomana ezoyika na mokili mobimba, parce que bato butu moi bazobomana, bato butu moi bazoboma bikelamu. Koma kimia ekovanda? Me kimia ekovanda à partir ya koreconnaitre eloba, parce que toreconnaitre eloba nde tozongi nde na nzela libotama. Sue na ye auta kala, banda banda kotinda baprofete, banda banda otinda badocteur, banda banda otinda bapasteur, ezalaka moto areconnaitre volonté na ya na Yawe. Me biso tokoreconnaitre volonté na Yawe à travers mowumbu oyo mowumbu atindi, nde biso toreconnaitre, toyambi ye. Ntango toyambi ye, butu moi tosakola sango malamu, toteya sango malamu, quelque soit basali na Nzambe tozwa tozwa te, me toza na elikya ete bokonzi na likolo ekiti na mokili mobimba. Amen, amen. Mais à travers motu mundi to à travers sa grandeur, po ete tosangola sango malamu, tolakisa bato nyonso bayeba volonté na ya na Yawe, bazonga na nzela, basimba losambo, batika mabe, babongola mitema, purification esalema, po ete bolingo na Tata emonisami kati na bato na bomoi. Amen, amen. Toli na mokuse nde yango wana. Nkolo abatela po ete makambo nyonso ezala na kimia. Ndenge ezolobama, tomiprotege. Ndenge ezolobama, baveille ya mamatanga ezali. Tozalaki lobi awa, totalisi bino meme na kati ya quartier awa, somo ezali, bamatanga eza kilikili, bato mosusu bakei, me etikali kaka pembelo. Tosa matinal monana na salongo, monana na dimanche. Nzambe akotika biso te, akosalela biso ata butu eyindi, ntongo ekana kotana. En régie, entre Reloka na Régie des eaux, toza ka wana, hôpital général en face. Tokende tolongola mpe mwa matiti wana, ekozala mpe malamu. Tobulisa Yawe, tozokumisa Yawe na ndenge esengeli. Alors na ndenge esengeli, lokito wana mpe litomba na miso na Tata, bokobuka mpe oyo eza bosenga. Nkolo mpe akofungola bino banzela place boza kokangama. Amen, amen. Meme bato balandaka biso na baproblème, na mikakata, na malade, bolikia na parole oyo bozoyoka. Parole eza sainte, oyo sa grandeur aye na yango, eye kaka mpo ekangola bato na mikakatano mpe na minyololo, bayeba nde kozonga na nzela epa na Yawe. Amen, amen. Soki tosali bongo, nde Nkolo akobatela, akopesa kimia na mosuni kino molimo. Okozwa baptême manifeste, tika kombo, parce que tokende deja na veille ya makambo nyonso ekomi deja pembeni. Contribution bundana mpo na sainte sainte. Meme bato balandaka biso na mosika, bomeka koapproche biso, bomeka mpe kosoutenir na bacontribution mpo mokolo wana eleka mpe malamu. Boyebi banimero elekaka wana ya kobenga, ya kosolola, ekozala malamu na nzela ya molimo. Amen, amen. Libota, soki tomibateli, Nkolo akobatela mpe akosunga. Ndenge elobamaki na Bakasai, na Sankuru mpe na fleuve, baaccident e, ndenge elobamaki mpe lisusu kolongwa Kikwiti kokoma Kinshasa, baaccident etandami mingi. Me Nkolo asunga po ete kimia eyeba nde kozala meme na bamboka minene, na bapays, bamoto koravage bato. Me Nkolo na bolingo na mawa ayeba nde kosala, ayokaka mawa, amanifeste na kati na libota na ye. Amen, amen. Tozongisi matondi epa na Nkolo mopesi na kimia. Apesa kimia na mosuni na molimo. Libota babelemi epa na yo Yawe, bakimaka mbangu mpo na kosanzola nkombo na yo. Zala na bango lelo, osalela bango na mosika to na pene. Ozali Nzambe na bule oyo mimonisi na kati na mokili ya travers sa grandeur. Nkombo mpe lokumu na yo eyeba nde kobolisama kati na libota na yo. Otalisi ete na mokanda na pisomo bakotalisa elongi na bango epai na yo, bilongi na bango ezipama na soni te. Mebulisa libota na yo, osalela bango na nzoto epona na molimo, na mikakatano to na minyololo, na maladi mpe kana kosikola bango. Bolingo na likolo emonisami na kati na mokili. Ndongo olongaki na ngomba na Golgota kana kolongisa libota na yo, tosengi bongo na komishini na ngai tolobi amen. Boboto na Tata eza na bato nyonso.